grâce. Mais tout le monde qui foi écoutani loi écoutani na grâce. Grâce c'est nani Jésus. Bato ba memela ki moi si wana femme adultère, ba sala ki mabete, loi ezo condamner moi si tout oya sali adultère, il faut ba boa kai. Faut ba lapider. Matuna ki bango na kati na bino nyonso to asala mabete azo mabanga bambaye. Bango ba se déplacer ki. Abana o komanet mabele tanga tomboli mutu abisi bang abisi atuni moi si wana bango ba panzani. Alobi ko sala mabeli sous ko péché li sous-souté. Mazali na 1000 façons. Azana 1000 façons le balé que salata 2 mois ko bimarate po biki na liwa. Malobi na ko péché li sous-souté. Poni bango tant ba yaki na mwasi ba ebite ke mwasi wana ayaki kokuta na loi ekuta na kina grâce. Donc grâce et mela ki loi. Po ya yaki kokufa po na makambu nyonso wana. Po toza la sauver. Yenda simbi président Félix. Libanga oyo babwaka ki. Papa Tshisekedi azui pouvoir te. Bongo kilombo nde oza pouvoir. Kilombo moteki pizza. Kilombo soki nani. Me Yesu abota mai na ndako ba meme. Nzamba tini profeta ki neko wendre pa ya David. David abimisi bana nyonso milai mbinga balobi azate. Yazate nene yazate. Est-ce que bana nyonso tu basili ote moko tikali aole sa ba meme boya na eto ba ene yeyo. Nzamba ebisinga wendre. David Saoul azaka ka roi mais yeda sa longoli Saoul a komisi roi. Gédéon nzambe yo benga ngane ni ngaza boulanger moteki mapa na wene ko bunda wapi so ya solo yo mto bengi nga tala na sengi o laksanga ba signe oye ko prouver que yo bengi nga ba tona tongo amoni ba signe Gédéon bunda wapi. Il est Dieu. Malgré Samson a livré secret na ye oya pekisa ki mais soka tielo okati na yo izali tim ko lo kufa mais lokola suki ebotaki nzamba ko changer te nzambe alliance makasi na ezongaki mais so ba Philistin ba yi maele so ba yebaki falaki chaque tongo tango suki ezobota ba tiake Gillette ba kataka ye mais on est dans makbongisi ya nzambe. Donc président Félix a sala choix ya bien. À quoi ça sert na ba exemple ya yebi ya bato minene belé ya monde ba empereur Hirohito ba Abraham Lincoln ba Reagan ba père ba Bush autokufa siko azala pe président azalaka ambassadeur na Congo RDC Mobutu Bengani azongi ayo koma président des États-Unis ba François Mitterrand ba grand prêtre tout Europe wana ba Marguerite Thatcher bazali lo ba Madiba Nelson Mandela ba Mahatma Gandhi ba Papa Etienne Tshisekedi ba Martin Luther King. Nous tous tokoleka liweza li boulevard moko simple pour na mutu nyonso ezali nzela o personne ezali nzela liweza li nzela oyo ezalaka na embouteillage te ezali nzela oyo ezalaka teke o camion oyo tutinga te ceux qui tournent ekoki mais ya ozana mokila pana ba otuna nzamba otuna yo donc mission na ezali kaka ya kolata ya kolia mamutu mais molimo no fait kumisa roi des rois. Donc moi je crois qu'il y a un chemin moko ya bien, il y a une vraie protection. Pour Bible obi oya ko batela soki ya batela osala musala punda. Yo ko batela ya combien de bambula ya bakake beta ya makasi na ba forêt. Nana ngwa pesa ba makaku ba bilamba balata po ba pola na mbula te. Ka ba makasa o mona nete ya mike, me ba fanda na sena ngombula pe zu bango te bazo bota ba se multiplier. Bat bazo boma bango bazo liana mais si la kate. Yoza nani oboko la bango. Combien de bateaux ba pêche za na mai. Nani angwa ko pepa bambisi nyonso tu a pêcher bambisi tu. Nani angwa yebi bandoto bato nyonso tu ba lota ya kala. Avant Jésus-Christ bandoto batutu ba lota na lelo. Yo moni oyoka somo ya nzambe te. Papa Molaire, roi loti ndoto mabosani. Ezate ke mutaye ko expliquer que tala na loti ndoto boy. Est-ce ko yiko expliquer nga qui a Pharaon a loti ndoto mais une explication te mais à Daniel eza au contraire na ndoto ya Nabucodonosor. Quel exercice Nabucodonosor a loti ndoto mais a bosani ya ebili susu te aye na cour abengi ba magi na ye ayesi ba ona laisse rabino makamutu pona oyo one yane na loti ndoto na zo ba susu te ah roi il faut ko yeba mais one nza boya mubula biso ko mekina okata bino tu mitu da fondo to na yeba yango
yo siko faut o repérer na ndoto tant o repérer ndoto apo pese sous explication que ndoto o ezali bona bo et tant yo siko ozwi ndoto komi koyebisa ye akomi kozonga mutu ah oui ndoto ngo yango eza trop grave à part nzambe ya likona ko révéler ba choses cachées ya ndengwana ba makambo ebomba mabongo donc ozana prison azo sambe na mboka eza bien omona ke mutema na eza ndenge mususu po azobanga yote azobanga armée te mazobanga ainsi dit l'Éternel parce que même ata lelo nzamba ko permettre yo bomi président moko el oyo nzote ko kufa molimo donc on a tant moko ya mabe mon mécano ezali mais yé azana aza supérieur azana esprit eza supérieur esa likolo na se esprit ngo fandaka kati na ye c'est pour cela ozomona sorti na ye eza mubulu awuti Addis Abeba kuna donc sale maboko ya ndenge wana babolimbisi do papa Molière et déranger yote ya tuni yote oza mutu ya osambelaka wapa tuni yote tam susu yo oza no mutu ya ba fétiche ya ba gris oza occultiste oza boy oui wana eza yo moko tuna ete ke pona nini ye asambelaka non otuna ya tant que qui démocratie yango ekomisa biso po démocratie na biso na Congo ezomema biso na ba folie emema biso na donc ezaneti licence moko oyo tozwi eza état de droit pona epesa biso to sala makamoko o mutema na felingi non donc vraiment kozala na nzambe eza bien kozala na nzambe eza très bien tofandi awa na ba nation gentille mais bato ebele so otali bavi na bango eza obeba awa mosusu otali elongi no otali ozalaka na poto so toyebaki so moto aye poto seke balatisi casque na mutu ya liwa donc ya okufa lisusu te donc pour l'éternité soki moto aye na poto malade ezalaka susu te parce que antibiotique eza chaque jour na nzoto oyebi antibiotique eza kolia eza mayonnaise eza ketchup eza ba-anti-tibere parce que muto aliaka bien atoye na tibere ha mayonnaise na ketchup ekofina tibere parce que aliaka bien tokanisa ke so tokomi ya feme lelo poto ya kala te poto ya lelo bato susu otalibi yaza na basankuso to aza na poto yaza na kikwiti oyo to aza na poto yaza na katanga na mbuji mai to kwa to na kinkanda na bakongo kwa to aza na semendwa na bandundu o ndenge nini to aza na isiro o ndenge nini donc faut to réfléchir koza na présence osambela to boza couple oyo esambela boza na garantie ya osakana te po eloko eleki nzambe eza te donc yango omoni ke président Félix donc c'est bon donc bato fo po moni langage beaucoup de images eza na internet comme président Félix eza na danger président Félix eza na danger kutu biso tout oloba bango mais faut toyebaka aza na nzambe ana suka na koko na protection suka na koko na blindé nzambe kaka oyo ayebisaki Jésus ke bameme na Égypte le même Dieu oyo aza na ye nzambe oyo alibere bana Israël na Égypte ye aza na ye nzambe oyo azalaki na Abednego Shadrach na fournaise chauffer fournaise 7 fois ye aza na ye nzambe ya Joseph ye aza na ye l'Éternel Dieu d'Abraham Dieu d'Isaac Dieu de Jacob ye aza na ye donc lokola aza na ye azakaka na ba exploit parce que la Bible nous dit avec Dieu nous ferons des exploits. Alors si Dieu pour nous, qui sera si donc Adam Zambé ya mystique nanya koya ko contrer abi l'Éternel est mon berger je ne manquerai de rien. Attends ça ko prédire mabe pona ye o azana mbongo te elo nini yako zwa elo ya futa ba soda ndenge mozito azoloba ya azana nzambe toza na part na biso ya bato to apena part nzambe donc toza na ngo toza na part na biso ya bato to apena part nzambe soki nzambe alingi eloko wana pona mutu akotya ba moyen akotya bato na nzela na yo pona bapambola yo pona bafungola yo pona babomba yo ata likamo ebombamaki bayokanaki yango 10 personnes pona kosala mabe moko nzambe akotya ye mal à l'aise akotya ye culpabilité ozangisa kimia aya osignale okeba parce que nzambe alingi
comme zelango ngako leka kolo bano voilà na tongo grambula yozo se déranger moment que kuna accident salamaki ah na raté ko mata na voiture po ya pekisa kiyo soki ya lingite okokende te donc il est Dieu donc naza na confiance kaza nzambe na bomoi mutu moko te wana ezali nazosenga na président Félix azana nzambe atala bisiko nzambe alokoti ye poids ya bato c'est bon nzambe asalaka à travers bato oh tovotaki massivement ya solo yaya mais tomonaki niveau ya matraquage ya France 24 ya TV5 ya RFI ya RTBF tomoni niveau nini bazwaki so azalaki na nzambe ya solo te mobulu donc femme action c'est Jacques yo botola bango jambon na munoko bao balingi bazwa richesse ya Congo na nko bazwa yango bafutaka te mais bango bakamati yo tango yo olingaki bango bafuta bao balingi mboka ezala instable bakongole bakoma bamouche bakoma bamoustique ata bakufi lokola banyama ata bakufi 12 millions za problème te mais nzambe atindi mwana na ye oyo itanga tindi ye bongo ngo bakapesi ye vision bapesi ye provision akopesa ye makoki aoyokisa ye soni te doyoko osengaka te ke oye ndenge nini asambelaka ifa sambela mpona bavaler oya kodirige mboka te sans nzambe bible lobi oyo akolinga vi na ye jésus alobi oyo akolinga vi na ye koleka ye ayebake akoperdre yango mais oyo akoperdre vi na ye mpona yango akozwa yango donc eloko wana esala yanga pasi makasi donc soki milingi trop yeba kokoperdre vi na yo mais soki operdre vi no mpona nzambe okozwa yango tovivre yango oma motu mo akoti na voiture alati danger milingi trop ambiance bamasanga jour mosusu babengi bino kasali achite na voiture to na autoroute akufi sur place parce que ye alingi kaka misepelisa me bato mosusu omona ye mwa yuma botya ekate mais ya mipesa na nzambe mbula mosusu omoni mamoka avient décoller po ye ava faire décoller aza na besoin otuna mutu te donc aza na confiance que il est Dieu donc akoki kozala te kazala laïque nde kotisi Israël etia Israël na danger bange bazala laïque tosala communauté internationale plaisir tosala bavoisin plaisir non président Félix aza mwana nzambe nayebi ke nzambe ko eloko biso tomona ke eza difficile nzambe osalela yango na seconde donc il faut koyeba ke tanga banotambola aokutana momekano ya makasi mais mutu nyonso tu oyo akoya komeka ye bakable na ye ya mystique ekozika mpo aza na nzambe donc Pharaon mona kaka ke nayebi Moïse akola awa towelelaka na ye mwasi oyo tozalaka na ye awa tobayene miliki ndenge azali awa totanga ye banchiki moko exemple na époque na bango tololala ne chambre moko Ramsès wana mona ye kaka bongo mais nzoka nde ye tanga bima atanga botama deja nzambe aponaki ye akeli su kokutana nzambe yango na désert donc ta bakutanaki amoni ke nga aza na bamage aza nani nyoka moko emeli banyoka tu donc Moïse wana nga nayebaki eza osu te ayebisa mwasi donc ayebi son Dieu tosala je te nzambe aza yango wana omoni so boza na président azosambela il faut koencourage ye il faut kosoutenir ye voya nzambe eleki tu baprésident américain baprêta serment na babible ntoka Donald Trump monde ezomoni lokola fou mais amatisi économie ya États-Unis koleka baobama koleka babush akende na mire à lamentation akende kolela nzambe bible lobi akobénir Israël et pas obénir ye tana loba Israël cela veut dire na Genèse 12 pas akobénir Abraham et pas obénir ye pas akomaudire Abraham et pas maudire Abraham donc bible lobi na Genèse 12 oyo akobénir Abraham ye pas kobénir ye oyo akomaudire Abraham ye pas komaudire ye c'est pour cela kombo ya Israël ezali kombo ya Jacob mais comme à Israël l'alliance retient la présence de Dieu. D'ailleurs, mon aga Israël, mais vite que Israël est à combo à Jacob. Au gagner bangon ndeni. Baza entouré sur na combien de bandits. Ma bête à bangon le bana miki. Nzamba ko Nzambe ayena bangon na désert.
bakomi na ba difficulté Moïse akomolo banzambe pone osala boye bato bamona neti oyaki awa neti onyokola bango oyo osala boye ndenge okomi kosala boye neti eza susu nzambe te eza na bible nzambe akamu ya moni mystique mais lokola nzambe asalaki alliance na Abraham bango baza bana ba Jacob jamais nzambe akoki kozikisa alliance na ye mais nzambe azalaki oblige amikitisa malgré colère na ye malgré ndenge to azalaki à cause ya alliance retient la présence de Dieu. Le bas vient un pasteur Alain Kitete. Donc cela veut dire surtout à Nzambe mais to bete la ngoto lote Nzamba leki tout. Dans un sengo mona ki to na présence sambelaka. Par place mona franc-maçon et c'est kuisi muto ezate. Combien de présents bazana ba fétiche. Tout le monde ba bomi ba loka banta ba fétiche ane salani. Combien de présents ba kima ba kina ba loge à danger na bandako salani. Moi je crois que na étape où tu commis priorité dans l'Imoussala. Bilo boko fanda raté au salé mission présence à assemblée la rose à la chrétienté. Yo commis ko pone la mutu. Oza nani? Yo on est commis débordement au pone la mutu neni. Yo mto prophétiser pour na ya comme présidente. Ozolo ba déjà kutu bonga za président. Bo so la ki présenté ngolo ba kutu neni. Donc solo lo benga présent présent na mutu a ponier. Et ça facile. Avec 80 millions et quelques d'habitants ou 90 millions d'habitants, nous avons pour nous mutu ya mboka. Même yozo o mone koza mutema mabe oza na jalousie, okofinga okoloba mabe na etongo midi pokwa papa nzamba ponier. Omoni nzamba ponier te pona plaire yo aponier pona destin alobaka na Congo ke ya ozala président. Ayebi pourquoi tie na moment oyo. Ayebi pourquoi élection passaki bongo. Il est Dieu. La souveraineté n'a pas changé. Yozo mona eke a mérité te. A mérité te parce que papa tseke d'azwa quitté. A mérité te parce que aza sori neni menzamba moni a mérité. Nzamba ebisi Pierre que no bonde là pour na Corneille. Pierre a commis ko sala d'explication. Corneille aliaka eloko mo aza empire. Corneille boy. Nzamba mona albike yoko no bonde la pona yolo bia aza empire. Basuka kinengeni Pierre ke no bonde la pona ye volonté nzambe to ko empêcher ngazate nzamba tindi Jonas a noté na Ninive Jonas a boyi alobi ke ye a osala mouvement on a te akimi na mokila ke na kati ya bato bakomi be bato ekangami nzambe a révélé mutu na kati ke mutu moko azawa ni mta bloquer bato bobo akaye na mai babwa ke na mai mbisi melie so mona mbise melie siko na kati ya libumu pendant 3 jours bana olia nini tanga yebisi nzambe ke soko saleli ngabo nzamba ndimi ale mbise ke ko sanza ye na port ya Ninive akomi kuna pa te mboka mobume bongwami. On se manque pas de Dieu. Tous a Dieu aza vivant, tous a Dieu aza na ba capacité tout. Nzambe wa semba bilokota. Nzambe wa lokota ba bogisi bompema. Nzambe oyo à confondre bato belé na mokili bato mususu ozo minimiser bango me bango nde donc nzambe wana za mystique oye ninga azali boye azali mwana ya deuxième femme est-ce que ya obonga oye ninga za boye atanga te na famille na bakuti ya tanga te ya osala nini ya nanga ebisio ke soyo tangi classe aussi ndo gagner vie Lionel Messi ninga za wana ba licence mte commissaire millionnaire bana wa Cristiano yebisangati tout s'est trompé, tout le monde bateau belé dans le monde. Bateau va créer ba avion, ba fusée, ba train, ba bateau, ba voiture. Mon kolo ba kufa monde ningana te. Mais bateau sous baza mona Michael Jordan monde ebi. Ba Steve Jobs o sala iPhone a kufa monde normal. Mais Michael Jackson a kufa. Ndenge tout okokolo banzamba pona ki bato. Donc on a la confiance que président Félix a osambela nzambe. Et c'est important pour mboka na biso. Mboka na biso na ba problème ebele. Ils ont ba aspect mususu tala que aspect spirituel. Ndeni mboka mne lokola Congo ba décorer en capitale moma na ba fulu. Ba fulu comme lokola ba tante. Et muta olongola za te ona keza force moko di mal. Ya ba fulu pour ba domination moko mystique. Parce que muto pena fandi na neto kola kala na Congo na ba service hygiène.
bazo pomper bakisa bangungi biso to vivre yango e pompa na quartier e pompa ba pomper bakisa bangungi bazo contrôler na batinel biso to kola bongo. Comment le Congolais a commis camarade to li passa ya bafulu. Ce n'est pas normal. Bafulu on a eu pour protéger Kabila et comme ba soda na butu quoi. Mais Nzambe a tie mwana na ye. A tie muto ayebi, a tie muto akotosa ye. Oya kosala mandat te ko na boma songolo pona na makoma danger. Yo doit so comme chef de l'état danger na ngozoluka. On a zana ba milliards ya okufa ba kunona milliards te. So ba zo milliards bata na cercueil ekokate. Ba bolimbi ça sala pe mystique. Jamais to mona au cercueil ya muto azala ki roi to chef de l'état ezala munene lokola avenir mobimba parce que na ba honneur na etu ba kombo ba titre na etu ba tchon la kati. So kufi ba tchaka caisse lokola ba tutu. Tout tika présence au bonde là. Président lingi voya Nzambe za bien. Mondo toana we komi na ngona suka. Sam susu yo sambe la kate c'est bon. Mais ye a sambe la ka bien importance ya Nzambe. Muto ko battre la président Félix ya garde des corps te. Garde des corps ezali oui, eza normal. Mais soki Nzambe battre li te garde na obattre la ye. Nani ko battre la ye. Azo méritage wa protection à Jésus-Christ. Il y a roi des rois, il y a seigneur des seigneurs. Oya ndimaki koleka mbeka sur la croix. Oya ndimaki babwa kele basoi, babete basete na maboko. Pona yaza la prison aza lelo. Yo tuna yeke pona nini yaza chrétien. Ah! O tuna la chrétien loko ni eleki christianisme. Ezate? Eza banzambe o bazo sambela te mwana na yo moko akomi mwana moko asambeli. Mwana wa lobika lingi na ye hotel ngalo ko église mususu yo tumbi mwana na wana Nzambe nini. So tunia c'est pas non les alaka aussi Dieu levé. Ba Nzambe mususu si Dieu levé. Mais pas na biso so recevoir Jésus comme Seigneur et Sauveur. Pour respecter makambo azolo banozo tambola na crainte na vie à sanctification yebake omona lola. Il est Dieu. Aza capable na tout. Et loko eleki ezate. Mutako yiko telemela bonzambe na yazate. Mboka mote ko yiko pesa ye ordre de quitter. Te ko yiko refouler ye. Mboka ngokomo na nini. Mboka ngokomo na nini. Ba benge l'ancien du jour. Donc avant mokileza la yazala ki déjà. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. La parole était Dieu. Parole les aïe. Donc dans Nzambe. Bon, biso sko to boya mutane ngona pona ngana za fo franc-maçon. Pris ma cour ici même au bout to azale loi. Balele na Maroc 6 personnes. Dans bateau kutu bazala ki na ye ata bazala ta na société to lotiela ta flair. Kabila tuni ba moboutiste ya bineni. Obutu bana kufa bono otale na Maroc bocha flair ote. Ah, do senga pe mkona otambola bochela nga flair te. Mais na zuba contre-temps. Peuple bana Congo mboka na biso mérité za na voix ya Nzambe. Eza mboka oyo na makasi na biso to kokate. To essayer plusieurs fois na makasi na biso to mona ndenge nini mboka elinga ke échapper biso. So Nzambe te to zate. To mone ba ndekulaso na ba est bazo kufa nde bazo dénoncer nde bazo telemela nde na ba kasai ba bomi bato. Mboka na biso feza na voix ya Nzambe. Mboka lokola États-Unis malgré ils ont participé na makambo ebele ya mabe mais basambela ba chrétien ba ebele kuna eloko nini nango ya malonga na mokilo to zango eleki Yesu yebisanga nini mawa na ye efashaka te yebisanga eloko nini ya malonga oyo zango na mokilo oyo ebeleki Yesu komo nango nini bokonzi ekoleka bomengo ekoleka eloko nini siko na mokili neto za eleki Yesu. Poso totali bato toyebi na mokili bakufa donc ondima te. Okena ba cimetière hotel obi non bakenda vacances bakozonga mais lelo 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans. Nzamba apesi yo bomoi pona olukelongi na yo yamba ye comme Seigneur et Sauveur. Apesi yo te kaka posala n'importe quoi te. Jésus a le kaliboso.
président Félix Nzamba Sungaye andimi ko élever Jésus Bible wi ba bana mikumba bana ngwe pai na ya opesa bango repos Zame mutalobi alobi na Galate si longtemps héritier aza mwana muke ba ono diriger toujours yo héritage na yo donc so oza héritier oza mwana muke héritage no ba opesa ngo ne ba no lenge loka mwana muke donc biso ba congolais totika politique wana héritage na biso tozo yeba yango te tozaka na esprit ya bomwana ka ba diriger biso ye andimi ko saela nzambe na président de la république alors que l'église a fukami bazo tele ba wi donc sono mutu ba bondelela lo ba Yesu wana za lokuta parce que na yebi Philadelphie na yebi pasteur aza parmi ba pasteur na landaka trop oyo baseli les a ebele mais pasteur Roland Dalo grand seigneur prédicateur à munene donc tala donc à ça la choix pour pasteur Roland Dalo pasteur abonde la makasi yana faveur nzambe enseignant au sakanate ba message za on a liwa ponga na landa kai donc na ko rater ba pasteur ko la ba Roland Dalo te ba passer le kola ba Jean Bosco Kindomba te le kola ba vena nga len kité tété le kola ba passer Louvo Ekaola te le kola ba prophète Jérémie Bompe maté le kola ba pasteur Boni Bompe maté le qui à côté na so na ndako na tang déjà pasteur Boni Bompe ma prophète Jérémie Bompe ma na bosani pasteur Joseph Bovele wana la famille na biso mona tata mwasi na l'église à munene na bandal ne prophète Jérémie dans l'église à munene na lemba donc na famille na biso eza mama nzambe mama Yesu donc so na moni muto na Yesu na osepela ancien Guy Fomba na Yesu nanya leki Yesu nanya kotelemela Yesu koma muto ngo nani Yazui bokonze pa Yesu mutapese bokonze apa kena framaxon Yesu mutapese bokonze apa ko introniser na Illuminati dans les atina te bokonze ya solo ezali o yazui ya makila ya batute ya kokosa batute ya bonzambe donc cela veut dire dans la mission tout le monde qui États-Unis bande batu tout babanga kama Donald Trump azui ambassade des États-Unis comme à Jérusalem monde boy mais ali makambo et tanga mi fait ça la mabongo donc c'est ça donc ceux qui osali occultiste ceux qui osali nani ozomona ki présence na Yesu yango zo bango mona ki ba président ba simba ba kisi oyo sikota mtozwa kombo na yeto photo na yeto changu na mulangi tokena ona ndako nganga nazo président Félix nazwi photo na ye na tena mulangi na nyoka neto mona ata mubutu akei ba kitenge Yesu to mona batebele bongo même na bakabila batusu balia banye ba donc pour olukaka ke nazo poste mais Yesu ozwi komo na misu na yo na ngange kokufa nganga otuna tato boye na ya pourquoi nganga kokufa misu kokufa ye moko pe muto aye kuna kokufa donc okange na kiste po azana nzambe o azana contrôle ya nyoso azana Saint Esprit abena okende na otika bino borfelin te na otinda Saint Esprit ya ozala mosuni donc c'est ça yango moni que soyons réalistes logique ezalaki yango wana tosala ba message pona Congolais azana besoin de vivre bien Congolais souffrir trop bato ebele banda babotama ti bakomi boye basouffrir tikan mais so nzamba poni ke na kati na biso na mboka président de la République azala muto azosambela donc c'est important pour langue eza munene me basali baza muke donc moni ke akotsa bonzambe na musala excellence ezala ya makasi ata bilanga ata danke ezate nzamba yebi neni akoki kobotisa yango po nzambe wana za nzambe ya semba bilokota azwaka bato ebele daleneya akomisi bango po banotala licence na yo doctorat na yo master na yo mais akoki kozwa kaka mutu moko boye o bato bazotiaka te mutu yango aza par exemple asalaka batradi praticien wana bakisa bakokoko wana mazwi kisa sida to ya cancer
nzamba ko sale faveur kaba makasa mo batutaka et mo bikisa cancer. Combien de bateaux souffrir na cancer monde est bien. Donc ça a besoin pambola muta, ça a besoin de chemete oyo ça ba kilta ba diplôme. Ana mo besoin te. S'il vous plaît, n'a négligé diplôme te, n'a négligé classe ya mutute. Mais ça marque biso to kumba na Congo te. Bat faut batanga parce que science mutute ezo développer ba makambo. Donc bana mokili banda nzambe place mota lobi ke bat batanga te. Place ni. Bato ba maele bravo mais tout ça elango ya solo. Tout ça elango te lokola ya kindoki. Nazalaka maele mais maele ngo ezaka uniquement pour ko détruire, pour ko déstabiliser. Et maele ya des années pour ko perfectionner. Donc c'est ça. On a peuple congolais de l'heure de près tout ça. On a ça le message ok. Tout ce que la présidente a Musambo calme. Ko yela yeba impression to nazala ka boye na yebi mutu mobwe. Tanga bana ko luka pouvoir mutu batwana bazala ki wapi. Tanga bana ko luka pouvoir ke to bunda pour mboka na biso na comme président pour mboka na so comme état de droit. Batwana bazala ite. Au secours à Batouana, si vous êtes dans le sens, pour on a eu voiture et puis là-bas, on voiture. Moutou a tindika zalagi te batindika bazalagi muke. Les lots voiture et puis le commis on a eu mère morobo. Aza framaxon, aza grand marabout, aza occultiste, aza magie noire, magie blanche. Makambouya pamba pamba. Il a le pouvoir, te bilo quoi pamba, bilo au moins éphémère. Donc il a cancer, le conseil la 2 heures du temps dans l'écolo. Éphémère. Et ça la bimika pendant quelques minutes, 4-5 minutes à l'elimou. Et puis à chaque jour, Zalana Nzambe, comme on a eu Tambola. Bon, monité ba David. Ba kufa kala avant Jésus-Christ. Mais tilelo ba nebele ba zobota ma ba ocha ba kombo ba David, ba Daniel, tilelo. Mais yebisanga moi, yebisanga parani na boti mwana na ye, apese kombo Hitler. To ya Pharaon. Ba to mona do eza image à mabe. Obenga mwana kombo Hitler. Dabato alba zali oza descendant ya bata nazite mwana na ba okanga e. Donc bato mwenga eza elembo ya mabe ya koloba ke mwana pese kombo Hitler non ayokate. O ayoka ko expliquer nga. Mais tala ba David, tala ba Daniel, tala ba Esther, tala ba Ruth, tala ba Abraham, tala ba Moïse, tala ba Gédéon. Tala ba ba Josué, tala ba Eli, tala ba Mardoché, ba kombo ya Nzambe, ba kombo esala musala ya kitoko, tala ba kombo ba Rebeka, tala ba kombo ba Dorcas, Tabita ebele. Donc mais lukela nga ba kombo ba Hitler, mutako pesa mwana kombo Hitler. Hitler a représenté Satan. Donc botika président calme. Azana chemin à bien, azana protection et leki Satan, azana Nzambe, azana au contrôle à nyos, azana mutu moko